bana poto bana partout bana monde entier balobi site ya munene BTV 3 makambo ni mosila no bolobaki ni bemba kondo Tshisekedi babanga raponani. C'est le seul moyen où les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre. Nanzela matanga. Balobi danger kotika la danger pe kano kotika la. Donc mamwa biso ko baka roya pona bino pona batu nyonso pona ba artiste pona ba musicien pona ba danseuse pona tout le monde. Au Soudan donc on s'en rend compte et seul comédien au atikali na kina zo défendre couleur yangadi c'est moi. Babi landa mamwa bien na kata BTV 3 on se retrouver. Chaîne moi bien ma chère qualité, je vous remercie na mon boss ma pesi mambote. On a BTV 3 bana poto bana partout. Polinga bongo ti Abosata kobota isakate Nabisuni Sababa Kongo Kombo ni nyoso begela kai Begangara kombo na kai Ona rechandra kombo yako Kuma makasi Yesu Yesu nangai Kuma manzambe nabo Elobe Na yembi yonse mbwaboli Yesu pensa Kumama
Yesu nangai kumama. Kumama Yesu nangai kumama. Kumama Yesu nangai kumama. Kumama Yesu nangai kumama. Elo malanga masi Yesu tikala kuisa yo. Kumama Yesu nangai kumama. Ola nyaso nzui katina yo ya tikala kuisa yo. Kumama Yesu nangai kumama. Ola nyaso na mundi katina yo ya tikala kuisa yo. Kumama Yesu nangai kumama. Bitiriyo mabuko Yesu zamba koka tikala kuisa yo. Kumama Yesu nangai kumama. Ola nyaso yo sali katina yo tikala kuisa yo. Okay, makambole kela kambai. Makambole kela kanga. Sabe comment? Okamakangola nguya nayo Yo, encore plus fort, makambole kela kambai. Makambole kela kanga. Okamakangola nguya nayo Atana komi na suka. Ayo yo. Atana komi na suka. Korona komona loboko nayo Makisa suma kasa atana komi na suka. Yo. Atana komi na suka. Korona komona loboko nayo Encore insisté, makambole kela kambai. Yesu. Makambole kela kanga. Okamakangola nguya nayo Alléluia. Atana komi na suka. Atana komi na suka. Korona komona loboko nayo Bombele yo. Mobele yo, mosusu te. Mobele yo, mosusu te. Bombele yo kolo. Bombele yo Yesu nanga. Mobele yo kolo. Bombele yo. Mobele yo Yesu. Bombele yo. Mobele yo kolo. Bombele yo. Mobele yo Yesu. Ah, bombele yo. Mobele yo. Oh, bombele yo. Mobele yo kolo. Oh, bombele yo. Mobele yo Yesu. Oh, bombele yo. Mobele yo kolo. Ah, bombele yo. Mobele yo Yesu. Eh, bombele yo. Mobele yo. Bombele yo. Mobele yo kolo. Ay, nasimama. Mobele yo Yesu. Nasine kama. Mobele yo kolo. Akuba bomo. Mobele yo Yesu. Kumuna Yesu nanga yo. Etele mololo bien. Mololo bakisa mololo doucement. Yawe kumama, libanga na salo kumama. Yawe nanga yo kumama. Kolo Yesu kumbamba yawe. Yawe kumama, mokokisa bilaka yonda salizambe. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba yawe. Yawe kumama, libela kumama, osalizambe. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba yawe. Yawe kumama, mokokisi nyonso yonda salizambe. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba yawe. Yawe kumama, papa nanga yoyo, obongena nkembo Yesu. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba yawe. Yango na biti maboko nanga papa, lokumu na pesa nangane. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba yawe. Ai na beti mololo ya songi Yesu, olamu Yesu asali. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba yawe. Yawe kumama, libela yo, yebongina nkembo Yesu. Kumbamba. Kolo Yesu kumbamba Yawe yawe. kumama ya Kumbamba yawe. Kumbamba ya yawe. kumama yo. Kumbamba yawe. Kumbamba Yawe kumama yawe. Yesu. Kumbamba yawe. Kumbamba Yawe kumama yawe. yo. Kumbamba yawe. Kumbamba yawe. Kumbamba yawe. Kumbamba yawe. Kumbamba yawe.
ok, comment? Plus fort que tu veux, comment? Mettez ma boca bien. Ma boca reconnaissance, il y a reconnaissance. Yes. Bakisa mololo likola ma boca wana tokei. Yes. Hallelujah. Siko yemba yomoko. Okumamba ya kuma. Yemba yomoko, come on. Yes. Plus fort. Ah. Plus fort que tu veux. Toquez la batterie, comment? Kumamba. Plus fort que tu peux. Plus fort. Kumama. Kumama Yesu. Ils ont exprimé reconnaissance de l'eau. Alléluia. Tu as plus que 10 personnes. Alors, Bagisa Mongo, comment? Ma boque en gombe lembi des yeux. Aïe, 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 aïe. Yo. Kuma, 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 lele. Kuma, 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 lele. Kuma, kuma, Yes. Plus fort que tu peux. Ah. Oh, y'a qui concoume sans zambe. Alléluia. Yes, ouais. Kuma, kuma, lele. Kuma, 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 Yemba koleka voisin. Pour vivre histoire mon côté. Pour l'équipe à bref mon côté. Alors yemba différemment. Kumabe. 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 Ya ya kumamana yo. Yelele. Kuma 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 me lele. Ah. Kuma kuma me. Yes. Plus fort que tu peux. Kuma me. Kuma me. Kuma me lele. Giran kembo Yesu. Ya ya. Yangona beti maboko nangai. Ay ay. Yangona beti mololo nangai. Ay ay. Yangona sopi mote maleloyo. Ay ay. Bola mosaleli ngai. Ay. Yangona kumisi Yesu. Ay. Yeah. Yangona sopi mote maleloyo. Yeah. Yangona bwaki moto le nanga ya papa na sopi moto malanga ya sika na beta maboko ya songi bolamu Yesu asali na beti maboko nanga le papa na betele mololo ya sika yelele bolamu Yesu asali linga yele Yahweh kumama Yesu Yahweh kumama Yesu Yelele Papa kumama na Kumama Yesu Kumama Yesu Yes.
12 mois, il y a 12 mois. Bakisa yango ya songi songi aïe aïe aïe. Ah pardon, Yokanga. Tada voisin, vous avez une histoire de mon côté, vous avez un parcours de mon côté, vous vivez de mon côté, vous avez une famille de mon côté peut-être, vous avez une musique de mon côté. Là où Dieu t'a pris, c'est différemment. Ton histoire n'est pas comparable à celle de voisin. Alors quand tu acclames Dieu, acclame différemment que ton voisin. Yes. Des acclamations de 2023 à Nazo Lukongo. Yes. Hosanna. Lève simplement ta main, nous voulons célébrer Dieu. Nous approchons de toi avec foi, avec assurance ce soir. Toi seul le véritable Dieu. Tu vas créer ce monde de ta parole, Jésus. À toi la puissance, à toi le règne, Jésus. Ce soir, il n'y a que toi qui règne. Ce soir, ce n'est pas tous les chantres, mais c'est toi qui règne aujourd'hui. Merci éternel. Jésus. Août en janvier et décembre aujourd'hui. Août à 365 jours, Jésus. Je suis reconnaissant ce soir, Jésus. Tu es tellement merveilleux, Jésus. L'étoile brillante du matin, c'est toi, Jésus. Le Dieu qui tire nos destins dans ce chemin. Seigneur, Yahweh, Meki Bakufi, Seigneur, Meki Bazabazana Bopito, Nana Méritini. Je vis papa. Et ton amour me fait grandir, Jésus. Merci pour ta liberté, Seigneur. Merci pour l'œuvre de la croix. Merci pour l'œuvre de la croix, Jésus. Merci, Seigneur. Aux agressions que tu as pour la vie là-bas. Le Dieu de ma jeunesse, mon appui, c'est toi, éternel, mon rocher. Où t'as apporté mon Seigneur. Avec Abraham, un fils, tu étais déjà Dieu. Tu étais déjà Dieu, Jésus. La parole déclare ta puissance sera de génération en génération, Jésus. Le roi de rois, ton Dieu, le Dieu de Dieu, le Seigneur des seigneurs. Le la reine Isabelle, ta reine, Seigneur. Tu es Dieu. Ils sont bien méditer, chantons ensemble, comment? Ils sont
Yes. Oh, reçois l'adoration. Tu es le roi de notre victoire. Emmanuel, reçois mon roi. Saturons ce lieu de louange. Plus fort que ton voisin, plus fort, plus fort. Yes. Yes. Emmanuel, crie encore plus fort que tu peux. Reçois. Tu es le roi. Notre victoire. Yes, sir. Emmanuel, Papa reçoit. Oh, notre victoire. Digne. Emmanuel, alors est-ce que tu peux acclamer et dire merci à Dieu pendant que tu acclames? Osez le Saint-Homme, merci. Dis merci à Dieu, dis merci à Dieu. Merci pour le soin levé, Jésus. Seigneur, tu n'as pas voulu le ciel sans moi. Tu n'as pas voulu le ciel sans moi, Jésus. Merci pour l'œuvre de la croix, Jésus. Alléluia. Oh, merci pour la liberté éternelle. Nos mains sont levées. Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer, te célébrer, Adonai. Tu es le Père. Tu es le Père de tous ceux qui ont le plus en eux. Tu es Dieu, Tu es Dieu. tu remplis le ciel, Adonai. Nos mains levées. Ils sont levés, nous voulons t'élever, t'adorer, T'adorer. te célébrer, Adonai. Tu es le Père. Tu es le Père de tous ceux qui ont le Fils en eux. Tu es le ciel. Oh, reçois l'adoration. Tu es Emmanuel, reçois notre victoire. Emmanuel, avec nos mains, reçois la. Plus fort. Tu as les deux mains, tu acclames, comment? Qui est le roi des
Aïe, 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 aïe. Célébration à l'éternel. Emmanuel, avec nos deux mains, plus fort comment? Reçois. Abongo, yo, yo. Abongi, yes, tu sais, Emmanuel, papa reçoit. Pardon, saturons ce lieu de gloire, de louange. Matissa de Mongo Zokumi Sansa, aux autombos ensemble à l'écrit du colo. Rends-lui la gloire ce soir. Rends-lui la gloire encore. Il est temps d'élever ta voix et de grande gloire à Dieu. Il est temps d'élever ta voix et dire merci à Dieu qui t'a gardé pendant 12 mois. Il est temps d'élever ta voix et exalter le roi de gloire, lui qui vit éternellement. Gloire à Jésus. Amen. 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 Nous continuons dans cette attitude, sauf que nous avons besoin de votre participation. Donc, tous les parents qui ont leurs enfants confiés au protocolaire, ils ont déjà une salle bien préparée pour les enfants. S'il vous plaît, Kobo et Ateba, Seigneur moi, Amen. Amen. Nous allons donner nos enfants au protocolaire dans l'amour du Seigneur. Le bien-aimé nous emporte encore dans l'adoration. Je disais, il est temps favorable de rendre gloire à Dieu pour ces 12 mois qu'il nous a gardés. Alors que nous voulons entrer dans une nouvelle année, c'est le moment favorable de dire n'importe que merci à Dieu. Pendant 12 mois, nous avons demandé des choses. Peut-être tu as vécu cela, Dieu t'a exaucé. Ou peut-être il ne t'a pas exaucé, mais Dieu sait pourquoi. Alors il est temps de pouvoir dire merci à Dieu. Pardon, bisiko zali maboko zo mata mingongo pezo mata. Kwebisanzambe merci. Merci pour Nangolo Asali. Merci parce qu'à Pessoa santé, il t'a donné la vie et la vie en abondance. Alors lève ta voix, dis merci simplement à Dieu. Merci. Merci le maître de temps et des circonstances. Merci Jésus. Parce que c'est toi qui tiens nos destinées dans tes mains. Ce soir, je viens proclamer ta gratitude. Pour toi le 1er janvier. Dis merci à ton Dieu. 365 jours en pleine forme Jésus. Oh, le roi de roi. Oh, tu as fait de moi un royaume de sacrificateurs Jésus. Quel bonheur de t'appartenir Jésus. Est-ce que tu peux rendre gloire à Dieu? Un cousin de Mbappé. Et ce soir, pourquoi pas ne pas t'adorer Jésus? Toi seul qui mérites. Toi seul qui mérites Jésus. Tu n'as pas voulu le ciel sans moi. Et alors tu as envoyé Jésus. C'est celui qui a reçu l'approbation de Dieu. Oh yeah. Même le mage, il sait que tu es Dieu. Même le magicien le sait.
Continue d'acclamer Dieu, continue d'acclamer Dieu. Maboko a 12 mois, il y a 12 mois. Nde Maboko a 12 mois, c'est là. Alléluia. Alléluia. Balance simplement ta main, pardon, si tu es là. Balance simplement ta main. À moins que tu sois malade, mais si tu n'es pas malade, lève-toi simplement si tu es assis pour célébrer Dieu, pour célébrer Dieu. Alors, yebise langa voisin Nzamboyo, Nzamboyo. Yebise Nzamboyo, Nzamboyo. Kaka Nzamboyo. Nzambo nda komisinga timokoloyo. Nzambo nda bikisinga na malade. Nzamboyo nde. Alors, yebise suzu Nzamboyo. Alléluia. Est-ce qu'il a compris? Nzambo eza simple, simple. Mukuse me lobi ebele. Nzambo yo kaka. Ni tete Nzambo yo ngayo menaza wapi? Papa
Papa wasusu bazangi kimia. Yone kolo ya kimia. Yone kolo ya kimia. Plus fort, plus fort. Basele kelinga ye. Nasenga kiba bongo nanga ye. Mengo nanga inyose. Nakenda kimosika na yo. Nasilisi yango na mbiaso. Nakomi kolia na bangulo. Kolala kaka na bangulo. Natalibo enga na lobi. Nazonga ndakwa baboche. Natalibo enga na lobi. Nazonga ndakwa baboche. Ima na ye na yesu. Hotela Bika. Gloire à Jésus. Amen. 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 Notre soirée continue, mais je vous prie, nous allons nous asseoir un petit peu. Papa Honoré, son s'il vous plaît. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Bonne année! Bonne année! Ah! Amen. Pendant que nos bien-aimés sont en train d'occuper, la chorale des grands va prendre déjà place. Son, s'il vous plaît. Quelle grâce! Quelle grâce! Alléluia! Amen. Pendant que nos bien-aimés vont se préparer, j'aimerais dire une chose. Là, je m'adresse aux frères et aux sœurs Batandroïdes. Parce que j'ai remarqué une chose, même dans l'église, l'amour ne fait que s'amoindrir et disparaître de jour en jour. Amen. Mais aujourd'hui, nous avons des pasteurs, des évangélistes, des prophètes qui ne cessent de dire aujourd'hui, on encourage la séparation à un point. Je me demande où allons-nous? Sommes-nous encore des enfants de Dieu? Sommes-nous encore une église? Alléluia. Alors que Dieu nous dit, aimez-vous afin que le monde sache que vous m'appartenez. Mais le nom d'Android, 2023, j'aimerais que tu puisses l'emprunter avec amour, avec un esprit de pardon, avec un esprit de réconciliation. Le Seigneur a quitté le ciel pour nous réconcilier avec Dieu. Je me demande quel est ce message. Hein, Papa Christian? Quel est ce message? Amen. Mais moi, je sais en tant qu'enfant de Dieu, le premier message, c'est l'amour.
Le premier message, c'est le pardon. Voilà pourquoi je dis à quelqu'un, 2023, ne tombe pas dans ce piège de dire Sokomoni Kabwana. Ne tombe pas dans ce piège, je t'en supplie. Là, je parle comme étant un évangéliste. Bien aimé, la fin des choses, c'est Dieu qui la connaît. Alors pour te dire, vaut mieux te préparer en conséquence. Amen. Amen. C'est mieux là. Donc je disais ceci. Ce serait mieux pour un enfant de Dieu de se préparer. De se préparer et se dire, si jamais le Seigneur revenait, comment me trouverait-il? Amen. Que de propager aujourd'hui les conflits, les séparations, les divisions. Aujourd'hui, nous ne voyons que la division et pourtant, un enfant de Dieu, c'est quelqu'un qui doit savoir aimer. Un enfant de Dieu, c'est celui qui a la capacité de pardonner. Quelque part, Jésus dira, priez même pour vos ennemis. Mais aujourd'hui, on nous propage une nouvelle en disant, Kabwana bango. Kabwana bango. Faites attention aux réseaux sociaux. La Bible, ce n'est pas les réseaux sociaux. La Bible, ce n'est pas Snapchat. La Bible, ce n'est pas les messages qui tombent dans TikTok. La Bible, ce n'est pas WhatsApp. La Bible, c'est la parole inspirée de Dieu. Et la parole inspirée de Dieu nous dit d'aimer, de pardonner. Alléluia. On voit des gens aujourd'hui dire aux autres, Dieu n'attend qu'une chose, l'amour, le pardon. Amen. Papa, je ne sais pas si c'est déjà bon ou comment, je ne sais pas. Amen. Je vais vous dire une chose. Aujourd'hui, nous sommes en train de fêter, nous sommes en train de célébrer Dieu. Mais sachez que même en 2023, il y aura des épreuves. Mais ce qui sera bien, tu vaincras cette épreuve seulement lorsque tu auras Jésus avec toi. Alléluia. Tu ne vaincras pas l'épreuve lorsque tu auras des conflits avec les autres. Tu ne vaincras pas l'épreuve lorsque tu te diras, moi je fais mon petit coin. Non, un enfant de Dieu, c'est celui qui sait vivre avec les autres. Alléluia. Préparons-nous en un enfant de Dieu, c'est celui qui se prépare en conséquence en disant, si jamais Dieu revenait, qu'il ne me trouve pas dans des conflits, qu'il ne me trouve pas dans des querelles, mais qu'il me trouve dans sa présence. Alléluia. Non, que Dieu bénisse celui qui a compris cette. Alors nous allons continuer. Nous allons appeler notre sœur qui déjà a commencé. Notre sœur qui a déjà commencé avec nous, qui a déjà mis de l'ambiance. Amen. J'appelle pour vous notre sœur Rose Mapumba. Alors qu'elle s'approche, nous acclamons. Nous acclamons. Ah, t'es encouragé, Moninga. T'es encouragé, Moninga. Beta maboko pona nzambe. Ah. Cette sœur, je crois que c'est une bénédiction pour nous de la voir ce soir. Amen. Alors, elle va nous interpréter une chanson qui lui va très bien. Une chanson nommée Saison. Je crois qu'elle annonce déjà une saison merveilleuse pour quelqu'un. Je crois qu'elle annonce déjà une saison merveilleuse pour quelqu'un. Est-ce qu'on peut encourager notre sœur? Alléluia! Bonne année! Esengo ezali. Oyebi pona okumisa nzambe il faut pas kauza na mungongo malamu. Nga koyemba oyo sona de miss makase ndele na tika. Na ile sona oyemba kombinaison le kebele koyemba muke ba oseka nga. Banda aja muke. Lelo yo nzamba salinga ngolu. Na yekoli koyemba. Yango naza na kati na bino na okumisa nzambe donc ata yo ndo zana okokipe kokumisa ye. Alléluia. Bonne année.
nazokota bien nayebite yo ndeni. Saison nanga yango 2023. Saison séchée à la cape, saison de pluie. Dans ma moyenne à la cape, dans ma bouche à yo. Voici ma bobalio, Nicolo Pénassé. Ma bena la bouche, ça me fait. Et ba le bemo kilio, bozo wi bemo bolao. Beaucoup se bemo la yo, mon nene bemo kio. Ya ya beleki, yango ba begi yango la lwene la tiro mama. Yes sir. Aussi la déconanga la loyana tiré dans mon sous saison na yote c'est la oya yeko qui sa mon forcer tout na basali ensemble ba ko pesa nga raison c'est pela la oya moninga boyo tango koko kaba ko c'est pela la ko uche komelio yeba betongo ezalié abe komelio yeba be malamu ezalié. Nazela kanga tango nangana kozala console bona yebina sa projet nzambe ekoko kisa. Défini yaka récité ezalio problème yaka solution ezalio. Soki malade ye guérise zalie nazela kaka tango langaye soki malade ye guérise zalio nazela kaka tango langaye wo yesabenga nga bezona ya mwana mure na mokila na mona makabwe bele mangonga ebeti merci pabo linga nga motolo le tazali de ressemblance na yo momoni tina miso makabola kata oyanga ebeti le lo bipe abazuzo esa kukabe bona bango opakisa modingo la kisa ezela lobiko oliobeka ye balola kisa ezela tatoywe makutuma cholanga ina tina na mwana bobola e bacholanga ibaba bafikanga ibabe sosola ki période songa ki le double o beba stare sa sosola ki akufa ki zalate o kwasi ya double salela ki période na ye o kwasi kotanga makila salela ki période na ye o yesu amona ki basi siku ya ngani na kitabo konzi o ebanga yo mwana soma mina makila ya nzambo la boni ye oh batambola makolo lelo bakoma na bituka e oh basanga kobota lelo bakoma ba mama mapasa e oh basanga babala lelo bafanda na mabala maloka oh bakitana se lelo asongola bango na lokumo mama e na wela nidie gaye na boma moto pona nidie gaye ngana sala kuluna pona nidie gaye finga bona nidie gaye nazela tango nangaye koka kine ko salela na chapwazo bona nidie gayo babambe nazela tango nangaye koka kine ko salela gaye nazela saison nangaye kine ko betela gayo zambe asalanga moido asalanga bokeye asalanga bokusena tepela ndenge nazali bino ninyoma nazali bino ninyoma nazali bino ninyoma nazali bino ninyoma sezonanga yesu abasusu nazali bino ninyoma anga mobola ye alokotika nazali bino ninyoma nazala nini atomboli
kolinga likolo ngai na uti maluko bebi ngai na osoto angolo emunu kwenda kinshasa emunu bakina maloke nasali bino dijoba boyoka s'il vous plaît. Oh, ça message non pas ça bino boko tango la 2023. Presse na vie me mandelilita e. Deko nanga ye c'est la saison na yo. Ngonga deko beto ko se pena lokola basusu ko finga te ko chola te. Soke ye kanga fa. Akamebele kana mokili na mona basusu bateka baninga likolo ya zuwe. Tika trahison double face ko bomana teo. Beli ya minu mibale e banga nzambe. Osika na boka na nyango asali sakaye. Osika na boka na nyango abiki sakaye mame. Salivino niyo mama. Salivino niyo mama. Ulu ya ye. Salivino niyo mama. Ulu mande. Salivino niyo mama. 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 Gloire à Jésus. Non, bopambola tailleko. Nous continuons notre soirée. Là, il est prévu notre maman Lila. Je ne sais pas si elle est déjà là. Bon, nous allons continuer. Amen. Là, nous allons appeler notre sœur Mati. Notre sœur Mati, pendant qu'elle va monter, est-ce qu'on peut l'encourager, s'il vous plaît? Alléluia. Alléluia. Est-ce qu'il y a la joie? To beteli Yesu milolo, milolo, milolo. Betela Yesu maboko à 12 mois. Alléluia. Amen. Toko yembe longo, amen. Yewana, yewane. Yewana kunana lola. Yewana, yewane. Yewane kunana. Hey, yewane. Yewana, yewane. Yewana kunana lola. Yewana, yewane. Yewana kunana lola. Mobali oyo akangola ngaye. Yewane kunana lola. Oyo akatsaka makambo na ngaye. Yewane mobali na linga. Oyo akomisanga biloba loba. Yewane kunana lola. Zambe nanga na betela katolo. Yewane Yesu. Hey yewane. Yewana. Hey yewane. Yewana. Yewana kunana lola. Yewane. Yewana. Yewane. Yewana kunana lola. Otikanga ina yembela Yesu. Oye alangwisa motema na ngaye. Oyo akomisanga biyemba yemba. Yende Yesu Mesia napona. Oyo akomisanga biseka seka. Yewane mobali alibala. Maloba na ye kitisaka motema.
yango nakangami na boyi basusu aleluya akabila Yesu nemo mateli nanga Yawe nakangami na ye lolenge mose atombolaki nyoka motako kuna lisobe mwana na pate atombwa milelo wete ngai na yo tobikisama soki otali ye yokobikisama soki otali ye yokokambolama soki otali ye bomoye kochange ye wane nalakisi Yesu oyo ye wane kuna na lo ye wana kuna na lola lolenge mose atombolaki yoka motako kuna lisobe mwana na pate atombwa milelo wete ngai na yo tobikisama soki otali ye yokobikisama soki otali ye yokokangolama soki otali ye bomoye kochange ye wane nalakisi Yesu oyo ye wane kuna na lo ye wane bendera Yesu Hallelujah motema nanga ekumisayo nakende wapi soki na yo te tango motema ekomaka suka yopesa tatola motema nanga ekumisayo nakende wapi soki na yo te tango motema ekomaka suka yopesa kangai yano hata na pasi nakotika yote natingama nanga kakaseyo yotelemisaka makolo nangai esika basusu bazinda hata na pasi nakotika yote natingama nanga kakaseyo yotelemisaka makolo nangai esika basusu bazinda hata na moni nzele za molili nakobanga molili ezelate olakisa kangai njela esika tatola hata na moni nzele za molili nakobanga molili ezelate yolakisa kangai njela esika mboka na ngai toza kozela lisungeko utepai na yo na mboka Kongo totatoliete yozanzambe na bolingo na mboka na ngai toza kozela lisungeko utepai na yo awana oracle totatoliete oh Yesu oyo mugongo nayo Yesu bukaka bangomba na omoi abato nyoso ekotosaka yo na kombo na Yesu na kombo na yo Yesu limo ekosaka no komi balongi kaka se na kombo na yo za moto nesengo se pona kombo na yo na koyembela yo loyembo motema nange mongongo na
na Yesu, mongongo na yo, mongongo na Yesu, bukaka bangoma na bomoi ya bato nyonso ekotosaka yo na kombo na Yesu, na kombo na yo, limo etosaka to komi balongi kaka se na kombo na yo, ai naza moto nesengo na kombo na Yesu, na kombo na yo, nakoyembela yo, koyembela yo, loyemba motema na ngai, naza moto nesengo na kombo na Yesu, na kombo na yo, nakoyembela yo, koyembela yo, loyemba motema na ngai. Amen, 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 amen. Non, là vous n'avez pas encouragé une sœur qui a eu à chanter quelque chose. Amen. Alors sans tarder, notre sœur Priska va déjà prendre place. La sœur Priska, si on peut l'encourager s'il vous plaît. Amen. Alléluia. Est-ce que je peux écouter la voix d'une maman ici? Alléluia. Est-ce qu'il y a la joie parmi nous? Bon, je vais vous dire la vérité. J'ai oublié la note de la chanson que je dois chanter. Donc vous allez m'aider. Amen. Bon, on essaye. Yeah, maman. Est-ce que je suis dans la bonne note? Yeah, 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 maman. On arrête? Yeah, bon, ma note, mon pardon. Je vous ai demandé de m'aider, mais personne ne m'a aidé. Donc, je me débrouille toute seule. Bon, tous mes canons au cœur, hein? Zungere, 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 korgulyu mama. Kabisa moro, église karababa. On y va! Zungere, zungere. Não estamos a zungar bem. Vamos fazer de novo. Zungueira, zungueire, zungueire, zungueire. Cabeça maior na église. 1, 2, 3, go! Zungueire. Yeah, mama. Hey, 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 yeah, mama. Vamos embora. Zungueire, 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 com orgulho, mama. Vamos embora. Zungueire, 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 com orgulho, mama. Eu sou zungueira do tempo de gralê. Eu sou zungueira do tempo de gralê. Com a minha bacia na cabeça, fazendo negócio do meu patrão, do meu patrão, mamãe, que eu amo muito Jesus. Zungueire, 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 com orgulho, mamãe. Vamos embora, ma. Zungueire, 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 com orgulho, mamãe. Quando eu acabarei em Luanda, vou a Benguela, Lubangue, Cunene, Musique, Aouige, Luda Norte, Luda Sul, com a minha bacia na cabeça, fazendo negócio do meu patrão, mamãe, que eu amo muito Jesus. Zungueire, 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 com orgulho. Vamos zungar!
Côte d'Ivoire, Sénégalais, Sénégalais, Kwame Bassié, Nakabesa, Fazé du négocier, nous me patawé, nous me patawé, maman, Kawa Momoito, Jésus. Zungere, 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 Koduyo, mama, Basipora, go, Zungere, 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 Koduyo, mama. Você que é cristão, você que é nascido de novo, pega na sua Bíblia, começa na tua casa, na tua família, com seus amigos. Vamos zungar! É tudo que é cristão. É tudo que é cristão. Carrega o evangelho. É todo filho de Deus. Carrega sua bacia. É todo filho de Deus. Carrega o evangelho. Dolo, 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 dolo. Ai, é todo filho de Deus. É todo filho de Deus. Carrega o evangelho. É tudo que é mamã. Pega na sua bacia. Dolo, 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 dolo. Ai, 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 ai. Dolo, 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 dolo. Qu'est-ce que ça fait, on y va? Dolo, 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 Zungere, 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 com orgulho, mamá. Vá zungare, go, Zungere, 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 com orgulho, mamá. E dernière fois, on y va, go, Zungere, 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 com orgulho, mamá. Alléluia. Encore Papa Elvis. Ok. Alléluia. Ya ma pesangare. Nabakumbo nyonso awanase. Nakumba makisi nakumba bakundi na sena moye eleki Yesu ezalite Oraki nakumba menga nakumba makisi nakumba bakundi na sena moye eleki Yesu ezalite Oh ye bakombo yo kombo kitoko Yesu na yembela abongi na kembo nyonso Nakumba makundi na sena moye Oh ye makombo ya Ye makombo ya
Yesu longo Pesaka esengo Mama oracle kotambola Tambola tambola na Yesu Pesaka esengo Ba jeune oracle kotambola Tambola tambola na Yesu Pesaka esengo Oh nana tamboli Hallelujah Tambola na Yesu Hallelujah Tambola na Yesu Pesaka esengo Oh ndeko tambola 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 na Yesu Tambola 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 na Yesu Pesaka esengo 2023 kotambola Tambola na Yesu longo Pesaka esengo Biso na oracle kotambola Tambola na Yesu longo Pesaka esengo ndeko tambola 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 na Yesu Hallelujah Tambola na Yesu Pesaka esengo nalingiye Yesu yo ndenge yokomisinga nalingiye Yesu yo ndenge yokomisinga ai ngai nalingiye Yesu yo ndenge yokomisinga tala ngai nalingiye Yesu yo ndenge tala ndenge yokomisinga bana poto bana partout bana monde entier balobi site ya monene BTV 3 makambo nini mosila no bolobaki libemba kondo Tshisekedi babangaka mpona nini c'est le seul moyen oyo les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre na nzela matanga balobi danger kotikala danger pe kano kotikala donc mambo bien ezokomba kaka koya mpona bino mpona bato nyonso mpona baartiste mpona bamusicien mpona badanseuse mpona tout le monde au soda na ye donc osangana kuti et seul comédien oyo atikali na kini azodéfendre couleur ya ngadi c'est moi babi landa makambo bien na kati ya BTV 3 okose retrouver chaîne moi ya bien bashira qualité je vous remercie na ye moko boss bapesi mambote mpona BTV 3 bana poto bana partout kolinga bongo